Tolinga mosala, tosala. Papa Fuma Mbanza alingaka mosala, alingaka mosala. Soki Papa Fuma Mbanza alingaka mosala te, nde na Yelusalemi pasi ezali. Toza kolia malamu, toza komela malamu, tofandi malamu mpo papa alingaka mosala. Atikalaki kobongisa nyonso, koplanifie makambo nyonso. Lelo Yelusalemi ekomi kolesa mokili mobimba mpo papa atikaki kobongisa makambo nyonso. Date ya le 1er octobre 2017 na Kinshasa, ntango papa azalaki na Kinshasa, séjour asalaki kuna 51 jours na Kinshasa. Dimanche wana le premier alobaki liloba, alobaki soki moto alobi na yo likambo, tala likambo wana malamu malamu. Soki ezali likambo ya mabe, kosalela yango te, kotosa yango te. Na Kinshasa alobelaki biso kotosa likambo wana te. Likambo wana yo moko oza komona ke likambo ezali ya mabe, okende kotosa yango mpo na nini? Bateyi ya mabe bakomi ebele, ya malamu bazali moke. Okoyeba ke moto aza koteya likambo ya malamu, yo moko okoyeba ke no likambo oyo nzela aza koteya ngai ezali nzela ya malamu. Mais oyo aza koteya likambo ya mabe, mais yo mpe opesi litoi, opesi mpe litoi, oyokamela ye asilisa koloba. Tokeba ntango oyo moto na motu ebongi azala na mayele na ye. Mokumba ya Yelusalemi. Soki na Bayuda, Nkolo Yesu alakaka ete Yelusalemi ekopanzana na boyei na ye awa na mbanza nkamba na Yelusalemi ya sika, apesi ngai no devoir ete totonga Yelusalemi. Soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso ekosila te. Soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso ekosila te. Ntango yango oyo moto na moto amipesa mpo na kotonga Yelusalemi. Testament cle ya Papa Fumambanda yango wana. Atiki maloba ebele, makambo ebele, ba devoir ebele atikela biso. Mais oyo ebimaka lokola tete d'affiche nde toza komona Yelusalemi. Ba chantier eza ebele, mais musée eza kobima lokola mutu. Mais na se ya musée ba chantier eza ebele, ndenge moko na maloba ya papa. Kotonga Yelusalemi eza priorite. Esenga na yo mondimi tozali. Makabo na biso mpo ya Yelusalemi, tokozela kaka feti te. Mokolo na mokolo, tango possibilite ezali, tinda eloko na yo. Tinda eloko na yo, tinda mosolo na yo mpo etonga Yelusalemi. Tokoki kosukisa na mokanda ya ba Philippiens chapitre 4 verset 9. Kuna totangaki nini? Toyebi Polo moto akomaki mokanda oyo. Ntango ye aza na prison kuna na Efese, nde alendisi bato ya ville, bato oyo ye ateyaki na ville ya Filipe, alendisaki bango na maloba oyo, mpo basakoli ya lokuta bakotaki ebele kuna na mboka Filipe, mingi bakosamaki. Ye a partir ya prison akomeli bango mokanda oyo, bosalaka makambo boyekolaki mpe bozwaki, ndenge boyokaki mpe bomonaki epai na ngai. Ngai na yo toyekoli makambo mingi epai ya bapapa, toyekoli makambo mingi, bapesi mpe biso makambo ebele, toyokaki mpe bango makambo ebimaki na monoko na bango. Kasi ngai na yo tokeba, a bakebisi biso ke tosalela ndenge toyokaki, ndenge mpe tomonaki bapapa baza kosala esaleli na bango, tomekola yango ndenge toyokaki, ndenge mpe tomonaki yango nde tokosalela. Me soki esaleli wana bapapa batikaki kosalela te, tata mama, yo kosalela lolenge wana te. Soki yo oyokaki bango balobelaki bongo te, yo mpe kolobela bongo te. Na ntango tokomi koloba, mpe kosalela na modèle oyo ba papa batindi, bapesi nzela te, wana to deformer kimbanguisme. Kimbanguisme eza bien trace, ligne de conduite oyo ba papa batikela biso, yango tolandaka. Yango wana tolandaka oyo Nkamba aza kopesa, oyo Nkamba aza kotinda, yango nde kimbanguisme yango wana. Soki tokomi koluka ba nzela mosusu na tango wana, toyeba ete tobungi nzela. Nakanisi ba tata pe ba mama, ngonga na biso ekei mosika, ba programme mosusu eza ebele ezozela biso. Tika moke oyo biso toyoki ekoki boye, na nkombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Mosanto, amen. Totelema tobondela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Mosanto. Tata na biso oza na likolo, tika nkombo na yo ezala bule. Tika bokonzi na yo eya. Tika mokano na yo esalema na se pela moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo. Limbisa biso mabunga na biso, lokola pe biso tolimbisaka baninga. Kendisa biso kati na komekama te, kasi bikisa biso na mabe, mpo ete bokonzi, nguya, nkembo eza na yo lobiko na lobiko, o nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Mosanto. Amen. Tosengi nzembo. Setuibila munkembo akuwau wau setumwene kesekikilu bunga setuibila munkembo akuwau wau setumwene kesekikilu enkena zangu zitusolole kelengo makasi ngatubididi kasi ngengwa nkenda utusolole eisudo kutusisiko. Tata sepela omakota mateli yo miso na etumba oyo olonga po mokili mosepela. Malongo tata sepela omakota mateli yo miso na etumba oyo olonga po mokili mosepela. Malongo tata sepela omakota mateli yo miso na etumba oyo olonga po mokili mosepela. Tata tika bokonzi oyo eya zwa kimia. Nzambe asepela, Nkolo Yesu asepela. Nzambe asepela, Nkolo Yesu asepela. Tata tika bokonzi oyo eya zwa kimia. Nzambe asepela, Nkolo Yesu asepela. Nzambe asepela, Nkolo Yesu asepela. Ata tozali na masumu, Fuma longo kotika biso te. Tata na bule yo na mawa, mema biso basumuki. Ata tozali na masumu, Fuma longo kotika biso te. Tata na bule yo na mawa, mema biso basumuki. Mokonzi ya bule, yokela bana na yo mawa. Mokonzi ya bule, yokela bana na yo mawa. Tata tika bokonzi oyo eya. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, lelo jeudi 16 août 2018 nde tosangani awa na ntina ya kokanisa mokolo oyo Nkolo Yesu Papa Dialunga na Kiangani atikaki biso nde 2001 2018 17 ans. Mateyi tolandi na papa diacre Nkoyi Bosange, ye azali aumonier na hopital kimbanguiste na biso ya Kimbanseke, nde atangeli biso mikanda miye, ex, Psaume 116 verset 12, Psaume 116 verset 12, alekaki na Exode 21 à 17, Marc chapitre 9 verset 14 à 19 nde asukisaki mateyi na ye na Philippe chapitre 4 verset 9. Maye toyoki, tobomba tosalela mpo ete na mokolo mwa suka tokoka kobikisama. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bolingo, nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Molimo Mosantu. Merci beaucoup. Tosengi na bakambi to batambwisi ya ba. Nyonso oyo tozali awa, ezala na niveau universitaire, na niveau de prison to ba hopitaux, bino banso. Nyonso oyo tozali awa, ezala na niveau universitaire, na niveau de prison to ba hopitaux, bino banso. Ya Mwana mpe Molimo Santu, bokei na.